Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV, Lumière Kaboulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice R9, Fabrice. Mobali Madeo, Balingaka, moi c'est l'olanga ninyango, nengo salanga yeleki makasi. Kaboulo TV yo, Lumière Kaboulo, réflexion. Réflexion, double CD Fantomas, Mayo. Il est là, il a toujours. Il a s'abonner, chaîne les amoko. Ça c'est dit, on a s'abonner. Bon, donc, mon yango, YouTube, tout ça, moko gaga. Réflexion, trop bandé réflexion. Réflexion, lumière Kambolo. Yangwana, balai qui est ça la biso bien. Tous en ciment pour. Et ça la G. Bongo. Toujours. Réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne Zamoko, vous s'abonnez, vous avez cité Lumière Kambolo TV. Bonjour, Nabiso Banso. Les alingan de Konabino, Nabengami na Kombo ya Kambulu. Na salaka na émission na chaîne télé Oye Bengami Réflexion. Chaque samedi na 19h30, beaucoup tabiso kuna na Allo bande kwa réflexion ndenga tolobaki ke réflexion mikolo yo eza na kati ya province ya Lunda Nord o eza province moko na kati ya province ya Luanda to bengango Lunda Nord mais awa toza na kati ya Ardea quartier oyo babengaka ngo Tupende bino mo bo vivre kaka ndenge mboka ngo mukilanga ezali nde nalobaki kaka bamisusu omona ke bavanda na ville bamisusu esika baza ba supermarché ezali bahôpital bekole mais awa tovivre ngo tala kaka omona kaka bandako na bakati ya bazamba de monde yango awa etambolaka boye awa donc mingimingi système ya bilanga eza système ya bilanga vivre kaka mokili yango kande yango réflexion toujours bozwaka bapaysage baimage yango kaka ndenge ezokendela mokili yango kaka boye ok.